Luka mokapo ya 23. Bato nyonso na kati ya lisanga batelemi mpe bamemi Yezu liboso ya Pilate. Babandi kofunda ye. Tomoni moto oyo azalaki kokosa bato ya ekolo na biso. Ye apekisi bango bafuta mpako na mokonzi ya Roma te, mpe amitii Mesia, elingi koloba mokonzi. Pilate atuni ye, Yo ozali mokonzi ya Bayuda? Yesu azongiseli ye, Yo moko olobi yango. Bongo Pilate alobi na bakonzi ya banganga-Nzambe mpe na ebele ya bato oyo batondanaki wana, Namoni ntina ya kokatela moto oyo etumbu te. Kasi bango batii molende mpe balobi, Ye azali kokosa bato na mateya na ye mpo batomboka. Abandaki na Galilea, aleki na Yudea mobimba, sik'oyo akomi tii awa. Tango Pilate ayoki makambo wana, atuni, Moto oyo azali moto ya Galilea? Mpe tango ayoki ete Yezu awuti na mboka ya Erode, atindi ye na Erode mpo mikolo wana ye azalaki na Yeruzalemi. Erode asepelaki mingi mpo na komona Yezu, pamba te ayokaki nsango na ye mpe banda kala alingaki kokutana na ye. Atiaki motema ete Yezu akosala ekamwiseli na miso na ye. Erode atuni Yezu mituna mingi, kasi Yezu azongisi ata liloba te. Bakonzi ya banganga-Nzambe na balakisi ya mibeko bazalaki wana, bafundi ye mpe bagangi. Erode na basoda na ye baseki Yezu mpe basundoli ye. Balatisi ye elamba moko ya kitoko mpe bazongisi ye epai ya Pilate. Kaka na mokolo wana, Erode na Pilate bayokanaki, liboso bazalaki banguna. Pilate asangisi bakonzi ya banganga-Nzambe na bankolo ya Bayuda, alobi na bango, Bino bomemi moto oyo epai na ngai mpe bolobi ete azali kokosa bato. Natuni ye liboso na bino nyonso, mpe mpo na makambo oyo bozali kofunda ye, namoni ntina ya kokatela ye etumbu te. Erode mpe amoni ata mabe moko te na ye mpo azongisi ye epai na biso. Ya solo, moto oyo asali eloko te mpo akufa, kasi nakobetisa ye fimbo, na sima nakotika ye. Na feti nyonso ya Paki, Pilate azalaki kobimisela bango moto moko ya boloko. Kasi bango nyonso babandi koganga, Boma moto oyo! Tikela biso Barabasi! Boma moto oyo! Tikela biso Barabasi! Boma moto oyo! Batiaki Barabasi na boloko mpo bato batombokaki na mboka mpe abomaki moto. Pilate azongiseli bango maloba mpo alingaki kotika Yezu, kasi bango bagangi, Baka ye na kuruze! Baka ye na kuruze! Baka ye na kuruze! Baka ye na kuruze! Pilate alobi na bango mbala ya misato, Kasi mabe nini ye asali? Namoni ata mabe moko te na ye mpo akufa. Bongo nakobetisa ye fimbo, na sima nakotika ye. Kasi bazalaki kaka koganga makasi mpo babaka Yezu na ekuruze, mpe balongi mpo bazalaki koganga. Bongo Pilate akati likambo lokola bango basengaki. Atiki moto oyo bango basengaki, Moto yango batiaki ye na boloko mpo atombokaki mpe abomaki moto. Apesi Yezu na maboko na bango mpo basala ye lokola bango moko balingi. Awa bazalaki kokende na Yezu, bakutani na moto moko ya mboka Sirene, kombo na ye Simoni, awutaki na bilanga. Bakangi ye mpe bapesi ye ekuruze ya Yezu mpo amema yango nsima na ye. Bato ebele bazalaki kolanda ye, na mpe basi bazalaki kobeta ntolo mpo na mawa mpe kolela mpo na ye. Yezu abaluki epai na bango mpe alobi, Basi ya Yeruzalemi, bolela ngai te, kasi bolela mpo na bino moko mpe mpo na bana na bino. Pamba te na mikolo ekoya bakoloba, Esengo na basi oyo bakoki kobota te, na baoyo babota nanu te mpe bamelisa nanu bana mabele te. Bongo bato bakobanda koloba na bangomba ya minene na ya mike, Bokweyela biso, bozipa biso! Mpo soki basali nzete ya mobeso boye, bakosala nini na nkoni? Bamemaki mpe bato mibale mosusu mpo na koboma bango esika moko na Yezu. Bato yango bazalaki bato mabe. Tango bakomi na esika oyo babengaka mokuwa ya motu, Kuna babaki Yezu na ekuruze na bato mabe wana mibale, moko na loboko na ye ya mobali, mosusu na loboko na ye ya mwasi. Yezu alobi: Tata, limbisa bango, mpo bayebi te makambo bazali kosala. Babeteli bilamba na ye zeke mpe bakaboli yango. Bato batelemi kuna mpo na kotala. Bakonzi ya Bayuda bazalaki koseka ye boye: Ye abikisaki bato mosusu, amibikisa ye moko soki azali Mesiya oyo Nzambe aponi. Basoda mpe basekaki ye. Bayei penepene na ye, bapesi ye vino ya ngayi mpe balobi: Soki ozali mokonzi ya Bayuda, omibikisa. Bakomaki boye na mwa libaya likolo ya motu ya Yezu na ekuruze: Moto oyo azali mokonzi ya Bayuda. Moko na bato mabe oyo babakamaki na ekuruze azalaki kofinga ye: Yo ozali Mesiya te, omibikisa mpe bikisa biso. Kasi mosusu asundoli ye: Obanga Nzambe te? Biso nyonso tozwi etumbu ya ndenge moko. Etumbu oyo ebongi mpo na biso mibale, mpo mabe oyo tosalaki ezongeli biso. Kasi ye asali mabe te. Na nsima alobi: Yesu, okanisa ngai ntango okozonga mokonzi. Yesu azongiseli ye: Nalobi na yo ya solo, lelo okozala esika moko na ngai na Paradiso. Ezalaki penepene na midi, mpe moi ekomaki molili. Mokili mobimba ezalaki na molili te na ngonga ya misato ya mpokwa. Rido ya ndako ya Nzambe epasuki na katikati. Yesu agangi makasi mpenza: Tata, nazongisi molimo na ngai na maboko na yo. Awa alobi boye, akati motema. Ntango mokonzi ya basoda ya Roma amoni makambo oyo ekweyaki, akumisi Nzambe mpe alobi: Ya solo, moto oyo azalaki moto ya bosembo. Bato nyonso oyo bayaki mpo na kotala makambo wana, awa bamoni oyo elekaki, bazongi mpe bazalaki kobeta ntolo mpo na mawa. Baninga nyonso ya Yezu mpe basi oyo balandaki ye banda Galilea batelemaki mosika mpo na kotala makambo yango. Moto moko ya likita ya bankolo aye kuna, nkombo na ye Yozefi. Azalaki moto malamu mpe azalaki kotosa Nzambe. Ye aboyaki mokano ya bankolo mosusu ya likita mpe makambo bango basalaki. Azalaki moto ya Arimatea, mboka ya Bayuda, mpe azalaki kozela bokonzi ya Nzambe. Akei epai ya Pilate mpe asengi ye ebembe ya Yezu. Na nsima alongoli yango na ekuruze, alingi yango na elamba ya mpembe mpe atii yango na libulu moko batimolaki na kati ya libanga, kuna naino bakunda moto te. Ezalaki mokolo ya komilengela mpo na mokolo ya kopema, mpe yango elingaki kobanda. Basi oyo balandaki Yezu banda Galilea baye elongo na Yozefi. Batali libulu mpe bamoni ndenge batiaki nzoto ya Yezu. Na nsima bazongi na bandako na bango mpe babongisi malasi na mafuta ya kopakola mpo na kotia na nzoto ya Yezu. Na mokolo ya kopema bapemi lokola mibeko ezali kotinda.